kolanda emission na biso ntango inso tokotalisaka bino maye maza koleka na kati ya kimvuka ya mama Molo. Solo wuta biso tobanda mosala oyo ya ferme moderne oyo tata Simon Kimbangu apesaki mokumba epa ba mama ya mokili mobimba na bokambemi bwa mama generale mama Rose Lukisimba Makiese. Solo tobombelaka bino eloko te, nyonso ekolekaka na Lutendele tolakisaka, bozomona evolution ndenge eza kotambola. Lelo toyambi ye lisusu awa na kati na mboka Lutendele mpo na komeka moke kosolola na ye na maye matali ferme moderne. Solo mama, toyepa na yo. Mbote mama générale. Mbote mama journaliste. Mama, ndenge biso tozwami awa na kati na mboka Lutendele, oza kotala bamama ya mokili mobimba bazoluka liloba nini yo kopesa bango na ntina na mosala oyo bango baza kosala mpe mokumba oyo epesameli bango. Mama, evolution ya ferme moderne eza lolenge kani na ngonga oyo biso toza koloba? Merci mama journaliste na motuna na yo. Mais yambo ya kozongisa eyano, nasengi nanu merci na remercier bamama na ngai ya mokili mobimba na mosala kitoko oyo tozali kosala. Bien que confinement ekangaki biso 5 mois, tovandi na bandako, toavance ndenge mosala esengeli te. Tata Molimo Santo alingelaki yango. Me nasengi merci mpo bamama babundi, mpo lelo récolte ekomi emonani. Yango nasengi merci na bamama na ngai. Tika tata Nzambe Koloso Molimo Santo apambola biso nyonso. Mama Mwilu azala molobeli na biso ntango nyonso. Maboko ekaukaka te mpo ete tokoka kopesa tata Molimo Santo maboko. Na ntina évolution, ndenge olobi mama, yo moko outi kokota, mosala etelemaki pamba te. Tata mokonzi abula ebanda ye, biso banso toza kaka kuna na centre d'accueil na bamisala oyo tozali kosala yango. Moya kokabola ezalaki te, lokola toyebi ete bandeko na biso kuna na Congo Brazzaville baza na confinement, bandeko na biso na Angola baa na confinement, bazosala te. Force ezali kaka na Kinshasa, na Congo Central, na Katanga, na Lualaba et en plus Europe. Mutu aza mpe na top mikolo nde yango omoni ke misala esali neti elala moke. Me na lotomo ya tata mokonzi abule apesi ndingisa, misala edémarre. Bien ke azali ya biso, faut tosala parce que mikolo mitikali lisusu mingi te. Nde yango bomoni misala ndenge ezali komarche na mwa mikolo 3 oyo banda bapapa ingénieur ya construction, papa ingénieur vétérinaire basili kokoma. Mwa mosala ndenge ekozala, ekozwa elan lisusu mpo ete tokoka kokoba na misala. Sino te moko omoni okoti, botali basoso, bozotala mpe kuna na construction, mosala ezongi, ebandi. Nsima nakanisi ya poso moko tokozwa baresultat malamu. Solo, moto oyo akokambaka mosala akozalaka na makanisi maike, makanisi maike na ndenge tokoloba ete akolandelaka mosala moko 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 kotala. Omoni ndenge mama général awuti kosolola na ba technicien nyonso bakosala awa, kobanda na bapapa ingénieur, papa pasteur ya Lutendele na batechnicien nyonso. Bisika misala eza kosalema, aza kolandela. Moto oyo azalaka na souci ya mosala esengeli esalemaka lolenge wana. Solo mama, toyoki yo na makambo ebele, banungunungu ndenge mokili ekolobaka. Ata balobi mabe na yo, loba bakuta yo nango. Soki bakuti yo nango te, ekozalaka soni mpe mawa. Mama Rose moyibi ya mbongo ya poulailler, mbongo nyonso ezokɔta, yo ozoyiba, ozosomba mapangu. Mbongo nyonso ezokɔta, yo ozoyiba, ozosalela makambo ya ndenge na ndenge. Mama, lelo biso tomoni na miso mosala lolenge eza kosalema na kati na Lutendele. Mama, olobi boni? Merci mama journaliste. Eyano nazopesa yo na koseka, pamba te ezali mawa, mawa na baoyo bakaniselaka baninga mabe. Okanisi mabe, eza mawa. Esengo na ngai mpo balobi likambo elobi yo moko, bakuta yo nango, nde esengo na ngai. Ngai nazali na explication te ya kopesa bato. Likambo balobi ezali solo to lokuta, justice ezalaka ya Nzambe. Pamba te Nzambe nde ayebi biso solo na biso lokuta. Towana esika kobombamela ye te. Boyo bakoloba ete mama Rosa somi mapangu, mosala esalama te, moto ayebi nga koleka solo na nga ezali tata Molimo Santo, papa Simo Kimbangu Kiangani. Ata nalobi, moto ya mokili akondima te, me ye ayebi ya solo mama Rose asombi. to asombi te. Eloko nalingi nayebisa bamama ndenge bazokotisa bino masenginya mabe, eloko ezali kolobama, naza koseka mpo ezali kosala mawa. Ngai mama Rose Lukisimba Makiese Rose, kombo oyo moto apesa ngai papa Diangenda Kuntima, nalotela ndoto te, nayebaka te un jour mokumbu ekopesamela ngai, me bilembo ya kozala mokonzi ebande komonana banda nazokola ti ndenge nakomi boye na bilembo. Soki nalobi napesa histoire na nga, nde lelo naye koyeba nazalaki mokonzi banda naponama libuma mama na nga. Bilembo na nga banda bomwana na nga kino lelo naye kozwa mosala oyo. Ngai na prometa tata Molimo Santu, nalapa ndai liboso tata Molimo Santu, papa naye kopesa yo maboko, kasi naye koyiba yo te. Nakoyiba yo ezali bisengo ya mokili ekotikala, me pasi ezali esika tokendaka. Lelo nasala kombo, nasombi mapangu na mbongo moyibi, nasombi mituka na mbongo moyibi, nakufi, lopango ekolanda likolo, motuka ekolanda likolo, me esika tokendaka nde ya mama likambo eza bisengo ya mokili. Ndenge papa azoloba na biso ete towela liboso bokonzi ya likolo ekopesamela ese tata Molimo Santu. Soki ngai nasaleli ye mosala ndenge azosenga, akopambola ngai te, nazwa mapango, akopambola ngai na mituka te. Makanisi ya bato ntango nyonso ezali mabe. Preuve aneke ndenge papa azoloba, batobia basala malade bangesoni, tozali na kati na lingomba, me toza koyoka matei na bamontage na matatoli ya lokuta, bakabali toza kosala ko, masengi nya mabe. Réponse na ngai na nyonso oyo, misala yango, soki nazali koyiba, Nzambe ayebi. Soki mpe nazali koyiba, misala ekoki komonana te. Lelo oyo maki mutu oyo loba bazalaki te, oyo bakutanaki bale oyo kutu maki tozoba boye ekei Braza, maki tozoloba boye bato Angola bandeko na bango bakangami awa bale na panzi na trois Congo oyo ya Europe, bango oyo bana jeteki toza kozela bazali koya bakolia awa na RDC. Topanzi misala yango oyo. Ngai moto akojuge nga ezali papa. Moto ya mokili ata na explike ye, moto mokili ata na explike, akotikala kondima nga ata mokolo moko te. Me Nzambe ayebi. Soki papa apesi ngai confiance, ngai nakozongisele confiance. Soki bato bazokanisa te, soki bapesi yo confiance, obebisa yango na Nzambe. Soki osi ozwi carte rouge epa Nzambe, nani akolobela yo? Ezali bitumba, ezali soki mosala awa. Biso tolingaka moto asalaka malamu te. Soki moto asali malamu, abimaka kaka moyibi. Moto abimaka kaka, bakalfiaka moto na bandenge ebele. Me ngai nalobi, nayaki, nazongeli yango lisusu, nayaki kopesa tata Molimo Mosantu maboko mpo nabika, nabikisa libota na ngai mpe nabikisa mokili na nzela ya bamama, parce que biso bamama, soki tolongi na examen bapesi biso, tata Molimo Santu asepela, osala quelque chose te na mokili. Alors sikoyo eza mokumba oyo nandimaki, nakende obebisa yango na biso na mokili te. Nzambe azosalela nga oyo ekoki mpe na ngai oyo namoni esika nakotia maboko te. Soki oyo bazoloba bongo, bango basalaka yango, me ngai nasalaka te. Moto ayebi verité na nga, tata Molimo Santu. Solo touti koyoka eyano ya mama Rose ndenge auti koloba. Mingi ya koloba eza te. Bino moko, mosala soki ezalaki te, mosala soki emonanaki te, bino moko botala nano motuka ya maki oyo ndenge ekoti na centre, mpo moko na moko, moto na moto azwa part na ye na ntina na maki oyo, mpo tata Molimo Santo alobi lokola eza ya liboso kaba. Botala motuka maki ndenge ekoti na centre. Magi na magi. Merci, merci na régie epai wapi batata na biso bapesi biso bilili kitoko. Bomoni ndenge motuka ekoti na centre, tokosuka wana te. Na Lutendela esika biso tozwami, botali kuna na nsima decor eza kuna ezotalisa ete solo mosala esalemi na ndenge moko akosakana te. Bomoni ndenge bazolokota maki na kati, basoso bavandi bisika maki ezali, babwakibwaki maki na kati. Oyo mokili elobelaki mingi, yango balobaka likambo mabe so bazolobela yo bakuta yo nango. Soki bakuti yo nango te, ekozala mawa mpe soni. Yo moto olobaki lobaki, alors eza mosala eza kosalema na Lutendele, mingi bayebi yango te. Mama, tomoni oyo eza première phase ya bibwele oyo ekotaki, rentabilité nango ebandi komonana na misu biso, biso banso tolemaki vraiment. Mama, tozongi susu epai na yo, esuki kaka wa to phase mosusu ya basoso ekoki kokota? Merci mama journaliste. Ekoki kosuka te, oyo papa Mfumu aka papa Simoki Mbangu Kianga na nzoto, papa Mfumu Alongo alobaka compagnie. Donc oyo ezali eza ebandeli, esuki te, parce que tokoti na deuxième opération. Banda le 25 décembre tolancé deuxième opération ya basoso, bapoussin bakoya ya race ya pembe. Tozali na bacanard faut ekota, tozali na bapintade faut ekota, eza na biloko baétang il faut ekota. Donc esuki te, pamba te bandako ezali kaka ebandeli, eza na continuité e biloko nyonso oyo esengi ekota ekokota, esuki te. Ndenge nazoloba boye, mokili mobimba bozolanda nga, banda le 25 décembre tokoti na deuxième opération ya bapoussin ya race ya pembe e tozali na bacanard mpe ndenge tolobi yango, tosengi na mama nyonso 10 $, mwana moke, jeune fille oyo aza na kelasi 5 $, oyo aza na libumu otali kuna na échographie bomoni ye mwana mwasi, pesela ya kotisa soso na ye, pamba te reçu tata mokonzi abula alobi topesa reçu, motu nyonso ayeba akotisaki ya ye, nkombo ekomama na archive, ekotikala na Lutendele, pamba te ata na tata akaniselanga ata na reçu oyo nakotisaki soso olobi nini. Nde yango oyo tokoti na deuxième opération. Tata mpe tozali kotonga mokumba epesami na bamama, mais tata nyonso, jeune garçon, kotisa mpe soso na yo, kotisa mpe canard, bien que babia mama, mais kolesa mokili mo mobimba, alors ya yo mpe kombo ekomama ndenge esengami. Donc mama, opération ezali kocontinue. Ezali kocontinue. Pamba te toza mpe na oyo ya kolesa na fête. Solo mama général, ndenge outi koloba, tozomona mpe misala eza kosalema, bacompétition ezosalema, batata na bamama eza kotombola mpe misala, pamba te tata mokonzi ya bule alobi ye aza na vitesse ya kosakana te. Tokomi na mikolo ya kotanga mpo tokóma mokolo oyo tokofongola musée. Misala biso toza kosala yango nde kotombola bamisala ya kosilisa musée na biso. Mama général, olobi nini na batata mpe bamama ya Kinshasa? Merci mama journaliste. Na ntina bacompétition ezosalama, bantintia na batata na bamama ezali, tozopesa tata Molimo Santu maboko, mpo biso nyonso toyebi ete ba conteneur ezali koya ya bakaro banini ezali kuna na Na port mosusu eza na nzela. Toza kopesa maboko na ntina ya musée, ezala batata, ezala biso, ezala ba mouvement, ba service, biso nyonso tozopesa maboko nde na ntina wana. Mokolo mwa misato oyo ezali suka, mokolo ya misato ya suka ya mvula, tata mokonzi ya bule abengisi biso batata na bamama toya kosala mosala ya makasi emonana mpo ekoka kosunge na misala na ye. Nde yango tosengi boye. Ngai nasengi bamama na ngai, bamama Mwilo ye, babama bamipesa oye, basepelisa tata Molimo Santo oye, balingami ya tata Molimo Santo oye. Bakombo nyonso nabeleli bino mpo na nini? Mpo tata Molimo Santo atiaka motema nini na banani? Na bamama. Slogan toyebi yango: otumboli papa, otumboli bamama, otumboli bamama, otumboli papa. Soki ya solo biso tolingaka te batumbola papa na batata, naza kozela bino mokolo ya misato. Tata Molimo Santo, mama conseillère direct, mama Kwakiadi aza kozela biso toya ebele. Bamama, sopa yango. Nzambe abateli yo mvula mobimba, toleki na maladi ya corona, mingi bakei, me ngai nazwi grâce, nakomi na mbula suka na mokolo ya misato. Mpo mama Mwilu molobeli, tolobi nini? Okoteka, okodefa mpo na Nzambe na yo. Mercredi eyinda, bana mike, bamama, matisa bango mokolo ya misato wana, ozwa elembo ya suka ya mfula. Mwana moke, tia ye 500 francs. Nasengi na nga mbongo ebele te, 500 francs na loboko. Bana ya mike ya ba 2 ans, ba 3 ans, 500 francs kaka. Biso mikolo, luka opesa Nzambe no nini na ntinsani oyo toza kosala. Ayebi ete azoclôturer année. Bamama bapesi nga mpo nasala mosala. Biso tosi tomesana nango. Bamama, mercredi eyinda mabe. Batata balobi ambulance ekozala pembeni, bakobanda nao na nga. Soki babeti nga, bazwi nga, bakoti nga na ambulance, balandi mama nationale, babandi kolokota mama moko moko liboso tata mokonzi ya bule. Bamama na nga, nde nayebeli bino, bondimi yango, emonana, badollar esopana. Toyebi biso toza na kobanga te. Ata bapapa ministre baye, banani baye, biso kaka ndenge tosalelaka. Bamama présidente boyebi, bamama sectionnaire boyebi, bandimi ya tata, bandimi ya ngana, bana ya mama Mwilu. Ah, mercredi ekoyinda mabe, tobeti bango, boyebi. Nde yango tozali kozela bino mokolo ya misato, tosekisa tata Molimo Santo lokola ezali suka ya mvula. Solo, tokomi na suka ya mvula. Mama général, oza kotala bamama ya mokili mobimba, mwa liloba epai ya bamama na yo, parce que tokomi na suka mbula. Merci, mama journaliste. Liloba na ngai, mama azalaka ntango nyonso motei na ndako, hein? Nasengi na bamama na ngai to se contrôler, kobanda na nzoto mpe na molimo. Tosala bilan ya janvier ntina décembre. Ngai natala etamboli na ngai, evandeli na ngai, ezaleli na ngai, elobeli na ngai. Yo mpe tala ya yo. Biso banso, mokili mobimba, moto na moto atala. Tozokɔta na 21, tozwa yango maseki te. Makanisi na ngai ezongi na 1921. Papa Simon Kimbangu ava banda mosala, abelelaka na kikongo, tolobaka abokaka liloba Nzambe ye moi pole ye. Totika mosala malili mpo ete Nzambe ase. Bato balobi Kimbangu mpe nani lelo? Kimbangu yango kaka yo tozobenga papa Simon Kimbangu Kiangani, azobelela, azoboka: botika mabe, bosala malamu, kozala na likambo na moninga te, bozala na baconflit te, bozala ya koyokana, botubela na solo. Azosenga biso totubela. Totubelaka likolo likolo nde Nkolo avandaka kati na biso te. Asengi biso totubela. Bamama, boza na mikili, na Poto, boza na Asie, esika nyonso ekutani bino na bapays d'Afrique, biso na RDC, na RC, Angola, tubela na solo, kitisa mikumba. Kuna abelelaki ava banda mosala, asalaki nini? Asokolaki. Oyo alobi eza yango fin du monde te. Kaka ndenge abandaki mosala, sikoyo mosala na esali 100 ans, akotala est-ce mama Rose azosala bien na ntango oyo azwi mosala. Wuta akóma mondimi, atamboli ndenge nini? Mosala na ngai abongisi esima eyo mpe olobi ngai na motambolisi te, nazali kaka mondimi. Etamboli na yo, ozotambola ndenge nini? Ngai na kibonganga na mokumba mosala, yo olobi ngai nazali mondimi, e mondimi na bizalelaki bondimi. Yango wana, bamama, eloko nasengi, tosala bilan, pamba te ezali mpasi na biso. Tozali na niongo makasi na kombo tozali komema mama Mulukanga Marie Nzitani. Niongo wana anyokwamaki, abetamaki, afingame. Lelo ngai nakomi mama, biso tokomi ba mama, tozali pe kotangama. E soki tozolanda bitambi na ye te, ha, eza pasi. Yango wana tolongwa na ba futilite, tolongwa na ba distraction, makambo ezanga tina. Tala ya yo 21 ya mibale misala ekomi baka baka ba mama ya kosakana te. Tango yango biso nde tobwakaka bilamba bato ya liboso tokoteke yango yo soteki nini tokoteka nini yango oyo 21 misala eye toza kaka na poulailler te bandako mibale papa apesi mundele aza koya na babatterie fo tosilisa na minute oyo tozoloba boye place ya kotonga bureau ya mama elembo pendant 38 ans il faut etongama fo tolesa basoso ezali awa makambo ebele ezali awa donc mosala ezali makasi oyo ngai na oyo tokosala bandako ezoluka bacharpente kota combien lelo bato bazongi na misala ebele fo tolesa bango tozwa basoin na bango mokumba kaka ya yo eza ya mama Rose te biso nyonso tozali kati na mokumba oyo kotikela yango mama Rose te. Mama Rose aza kaka kapita oyo azo encadre oyo azopesa ba stratégie ndenge nini tokolonga na likambo oyo. Kosundolola ngai te, yo omoni osundoli ngo osundoli yango mama Mwilu, osundoli yango papa Simon Kimbangu Kiangani. Tosala main dans la main, union fait la force, tokangana, tozala na bolingo mpo ete Tolonga na likambo oyo examen oyo basili kopesa biso monene oyo tokobikisa mokili. Bonne année! Bonne année! Ba mama natombeli bino ba meilleurs vœux, ba prospérité, ba longévité. Nzambe apesa biso makasi, a restaurer ba santé na biso plein de succès. Mama Mwiloye! Ale ba succès makasi po tolonga na bitumba. Abongisela biso, apesa biso kimia ya nzoto na molimo, kimia na misala na biso, kimia na misala oyo tokosalelaka ye. Apesa biso eh, nakoki te eleki ebele oyo mosusu nakosilisa yango le 31 nde. Encore une fois merci, nalingaka bino mingi. Tosala makasi na opération poussin yango nazalaki nango. Merci mama journaliste. Merci bandeko balandi, touti kolanda mama général ndenge apresente bave na bamama na ye ya mokili mobimba. Vraiment eza esengo mingi, pamba te mingi tozelaki dono tokomi mpe te, me toza na kondima tokokoma. Papa pasteur ya Lutendele, vraiment merci papa na mosala kitoko osali, parce que ntango biso toza koya wuto jeudi, tozalaki kokɔta mabondeli ti samedi. Papa pasteur ya Lutendele azalaki kozala na biso na mabondeli. Tata wana atikala kolala na ndako na ye ta mokolo moko te. Biso na libanda, soki mbula ekobeta, ye na biso, soki moi, papa pasteur aza na biso. Vraiment merci papa na mosala kitoko oyo osali, opesi biso maboko na kati na mosala monene ya ferme na Lutendele. Lelo tomoni basoso bakomi kobota maki, ah. Nalingi nasenga batata na ngai merci, batata oyo bapesi nano biso maboko na botongi, pamba te tolobi biso nde tozotonga, me bato bazopia biso maboko batata. En tout cas nasengeli bango mapamboli ya koleka. Nasengi su mapamboli ya koleka na batata oyo baza na Europe, bazopesa biso maboko, bapapa oyo baza na RDC, bazopesa biso maboko na RC na Angola. Donc batata oyo nyonso bayebi ke mosala oyo ezali ya bamama te, ezali ya tata Molimo Santu, ya lingomba ya tata Molimo Santu. Ye nde ekolo lingomba, biso toza kaka basali. Me lokola bayebi ntina na likambo, likambo ezali mpo ebikisa biso nyonso. En tout cas batata na nga, nayebi te nazali mama, nakolelela bino epa tata mokonzi ya bule bisika oyo bizangi, abakisela bino mvula sika mpe bozokota ezala ya mapamboli na plein de succès na banzoto, na milimo mpe na misala na bino. Nalingaka bino batata, bozonga nsima te, bopesa maboko. Mama Mulu mpe molobeli na bino aotika bino te. Merci batata. Merci, merci. Tokomi na suka ya émission na biso ya mokolo mwa lelo. Nde tolobaki, tobombelaka bino eloko te. Mokumba oyo epesami, tonyokwami nango, tomoni mpasi mpona kosala mosala oyo, tomoni mpasi mpona kosala mosala oyo, parce que mosala oyo elingaki mabondeli, mosala oyo elingaki bosala, bopesa, bomipesa corps et âme. Lokola tondimaki mosala wana, tokopesa tata Molimo Santu maboko. Elelo mosala emonani. Tokobosana te papa pasteur ya Lutendele. Papa pasteur ya Lutendele, tozalaki na ye à tout moment. Mabondeli eza kosalema. Manso makosalema, tata pasteur azalaki na biso. Soki tokokota jeudi tokobima samedi, tata pasteur akozala na biso na paroisse ti mokolo tokobima. Tokoti culte matinal, ye atikali, biso tobimi tokei. Tokobosana papa wana te. Merci na baye banso bapesaki biso maboko. Vraiment tokomi na suka. Nsima ya kamera papa Tony ye nde asimbi yenda ya kamera, bongo toke na masini kuna papa Refis azwami. Merci na mosala kitoko bokosala. Merci na balandi na biso nyonso. Merci na tata mokonzi ya bule, tata Simon Kimbangu Kiangani, boyei bolamu na kati ya mboka Kinshasa, toyambi yo. Merci, bye.